Et on a vu à CP là. Mais Droumé, mon père, Wengi, Payara, quartier, là, tu vois, les Ara lien. Nabi na yo fiti à Wengi Zanani Lelo. Fait rigolo. Alors, au quitter Nabi qui est temps à jouer Wengi na présenté à l'Andien, on a fiti. Faut à la flamote. Nani ok na flamote. Droumé, on a na flamote. Aujourd'hui, ton matato kita, ba vientone, ba zo salande, o ba bengara, maintenance. Mais Ferrego là ndazo sala continuité la Wenge lelo quand on veut parler de Wenge c'est ça moi la moi ya Wenge oyo a même un flambeau qu'il pleut ou qu'il neige c'est l'esprit ne manifeste puissance. Alors, et beteli oyo guitare ali makaba beti wana na ngo sepelate yikuta muto kwa na linga yikuta za muto molo kwa ke akokota na salbo abandi ko beta guitare ba mission tu vas faire non. Niveau zebu ke kubina mana poto mame laisse tomber hein on a peine tout ça n'a pas parti on a senti mes athées tant que mélomane la bonne musique biso to apprécier en haut biso to za bato tout landaka et à sali piaka et à sali plein et té la définition musique plein là té s'il vous plaît la définition de musique tout le monde appelle ça plein té. C'était tout fait tout flamme, Blaise Boula, kuna na Z restaurant Z, si boulevard du 30 juin, Blaise Boula Ayembi. Kamunga jiko bagogo bagudile, fego na Jésus de niance écoute tous les gens. Kamunga jiko bagogo bagudile, allez makaba poincer écoute tous les gens. Amiga jiko bagogo bagudile yimba de betani mama ebi tabanzima kitoko oka epouvoir voya papa chéri tozana banzima lokwa nini so abetela biso na ange de abetela biso les anges de abetela tunatina na Douglas Irombe tunatina oyo nzima kitoko banzima biso tozana ona tola ba classe ni ba première to passer deuxième série tunatina Jacques Tinja to comment quel de plaisir est-ce que le baquet de plaisir za Jesus est-ce que lelo nzema na muto fali baniko commencer nzema pour ba texte comme za Jesus tunatina Jacques Tinja et ba bolingo bazwa kaka dotende ba méritaka monatie botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu Kamunga jiko bagogo bagudile fego na Jésus de niance écoute tous les gens. Kamunga jiko bagogo bagudile allez makaba poincer écoute tous les gens. Amiga jiko bagogo bagudile yimba de betani mama Bill Clinton laisse tomber quoi. En tout cas félicitations à Bill Clinton tout comme on a abimisi générique nae kaka ndenga yimba na émission neza tika kaka bongo amanga jiko bagogo bagudile Ferrego la Jésus de niance écoute tous les gens non j'ai aimé hein. En tout cas Bill Clinton en tout cas félicitations bonne la bongo nezalaka il faut que na maman bongo so ka za bongo za bongo tela bongo te hein bienvenue dans votre chaîne Bêtement ma télévision. Bonjour mesdames et messieurs. Quand on est toyaka tokola la té, il faut tout sur la canabino. Ba fan pe ba mélomane la bonne musique et puis ba
internet et tout nyonso balandaka biso na nzela ya singa info en ligne lolenge tobengaka biso oyo topanzaka sango na lolenge esengeli vraiment. En tout cas, bonjour. Merci mingi na nyonso bakolandaka biso na nyonso bazokommentaka na nyonso bazofingaka merci na nyonso bazobengaka kopesa ba conseil merci. Merci à Fabio Limayele, merci pour tout. Merci à Diko Masoudi, merci à Bazaï Bele balandaka biso matéo maître Nzambe babi mabari bisedi. Merci na nyonso, merci à Savon beaucoup la facile à garer l'homme qui assume. Et merci à Firo Jazz balobi boza ebele mama sangai. Vous l'avez maman. Mingi, Rose Babala, l'argent t'appelle maman. Merci pour tout, ma copine. Mami, tu peux m'olingi, ma copine de crime. En tout cas, Bambo, t'es na bino, nyos. Avant de connaître, tout sur la maman qui va lobby, papa chéri a passé rendez-vous. On a suivi nous tous. Rojengandu, koleka bongo na epa ya mami, a passé qui va programme papa chéri. Nitikaka, yala qui tout fait tout flamme na lobby, tout le babongo na atmo, zalaki au pesimbo mboa boyi. Papa chéri lobby, bo mesanga qui ne mabe, comment vous kene bo mo mesanga qui ya kota kaka ba 2h, 3h, des champs à kitité. Mais biso ba yo to yebi que papa chéri sera mati podium abandaka 1 2 3 4 5e chanson il était comment générique na générique ti masolo et aussi là papa chéri lobby le dimanche les qui ezala ki penza bato ba kamu papa chéri komata 22h 2h 3h conseil ici. En tout cas merci à toi Rocky Kilolo, merci pour na respect pe considération beaucoup ça na biso bay oyo ya BCBG merci o tozali ba wenge ou même toujours à la peine na bino merci pour tout, c'était tout fait tout flamme Blaise Boula kuna na Z restaurant Z si boulevard du 30 juin Blaise Boula ayembi Blaise Boula comme ko tune loko mon mikolo qu'est-ce que vous faisiez autant chaud oh tu chantais mais chante parce que lui chante extrême cœur tokotie la bino bokolanda comme d'hab et puis tokotie la bino les sous moi moké babi ba moto nyonso beti momba oyo tunzimi obstacle on a mis sur obstacle tonini lo lenge comme kokendele na nzimi fardo nyonso na mimi beti momba o ya saka wenga baswahili na nzimi donc tokotia moi boyoka bilengi ya mwana baswahili bilengi wale makaba saka na guitare moké eza répétition concerté. Non, tu as répété. Qu'est-ce que bokaka botu o disque mbebele bakoloba ke playback te ye bongo wana cerveau moteur ya wele 4x4 tout terrain bien sûr tokotia moi ke bokolanda mo fait bo c'est à peine ko sala biso mo sala bokolanda ko la pe tozo ko kena mo bobo mesano merci na ba nyonso oyo baza nzinga pe ya ba oyo babaluka pene ba biso ko baluka mo ke ko koti ele en tout cas mingi na nga pese ka bestre wana bo mona bilengeza la kina atimona papa chéri bo mona pe wapi bilenge oyo Blaise Boula pesa ki na boulevard du 30 juin et là le 25 septembre le 25 octobre qui samedi bon mon bilenge oyo Blaise Boula pesa ki pour billet ça de kambo awa ça de kambo yimbande ya za kana tante et puis donc meloma la bonne musique biso to apprécier yango biso to za bato to landaka et asali piaka et asali plein et te la définition musique plein là te s'il vous plaît. La définition de musique, tout le monde a besoin de plein thé. Tout le monde a besoin de ce qui est une définition de musique, nous voyons bien. Tout est ici là. Et puis, tu retiens mon extrême, ok? Il y a un déco, yo. Bogis bon paiement. Alors, bien qu'on a mis la porte. Tout ça, absolument, toi analyser. Toi analyser la bino. Alors, bien, et ya ba mise belé bazabanza ba organe et ba demi-temps alors ce que moyen ninga imba na disque ninga imba na studio alanisa ki DU Arena awa dia Adidas Arena awa samedi dimanche sans voix kokauka la blague terre sans demi-temps sans organe pour ba terme non on ba tebele ba bien ba terme non c'est la fierté artiste mais il y a beaucoup d'artistes qui va penser avec des grands organes arrêtez exaucé dit à papa qui me s'appelle Pégoya on a oublié ça dans mon vie arrêtez
Oh, bien Solo. mais ezalit. Mais ça va wenge pansana git. Dis à papa, je sais dire à papa qui bouissa pipe goya. Ah bon? Ezalaka wenge ensemble. Oh, c'est mon bima wenge ensemble. Ah. Ensemble. Si vous tant wenge kabwani. Yo so mona debinemi balobisa mutu monte. Ngana yo tolobanaka te puis ngana otsuko tolobisa Karine Mokonzi te. Ezalaka te. Debinemi bakozala jamais l'ennemi moko en commun. Mais ça la maka pas kofi. Jibena wera balobanaka te mais bango mibale balobisa kofi te. Tango wenge panzani. Vi Kofi Olomide a sollicité oui rançon a payé $50,000 a tiqué le roi a commandé le président à quartier latin. Et Simbate Vinton à Boya. Mais wenge maison mère et salama na et pas à Kofi. Que vieux pénacolo, ba idéologie, makambo, tout. La finance, bilamba. Bah oui, bah du kuna. Après ça, oui, la bilamba. C'est solo pe. Et c'est histoire. Et c'est histoire. C'est quoi le coup là, ouais, en son à côté quartier la tente. Parce que pour faire mission, on a envie, il fallait y avoir son bakaka, wenge. Atali le roi n'a joué wenge na présenté. C'est qu'on fait là, wenge na fitir. Wenge na fitir, nani, fait rigola. Mutateka wenge na quartier latin. Tant que je m'en attends que tant Kofi Azwa fait rigoler na quartier latin. ACP là koleka ba ministère nyonso azwa ba samitutu yo kasi ba ministère nyonso ba leka na quartier latin ba sala le côté. Ba sala ba minene mais sauf que ba zalaki ya yé. Mais ce qu'on fait raza ya wenge. Bon yo m'en attends que lelo wenge par mon robé, comment on part mon quartier latin. Que fait rigoler avec ta double Adidas Arena m'a invité et ça quartier latin. Parce qu'à l'école, les leçons au tali, pire vieux. Liemo, donc il y a fait parce que c'est lui le vendeur. Il y a wenge na quartier latin. Et on a vu à CP là. Mais dormir mon père wenge pas hier à quartier latin. On les aura liés. Nabi na yo fiti à wenge zanani lelo. Fait rigolo. Alors, au quitter Nabi que tant que wenge na présenté à l'Indien on a fiti. Faut à la flambeau. Nani ok na flambeau. Doumé on a que na flambeau. Aujourd'hui ton matato kita ba vientone bazo salande o ba bengara maintenance. Mais Ferrigo l'année à Sala continuité. Ya wenge. Lelo quand on veut parler de wenge, c'est dans moi la mot ya wenge. Oyo, a même un flambeau. Qu'il plaît ou qu'il neige, c'est Ferrigo. Mais maintenant, a même un flambeau le roi moi na wenge. Le coup la moi na ya quartier wenge. Quartier latin na wenge. À la double casquette. Donc, ve na ngai Kofi Olomide, bazana ba complicité na bango, na katia, ba histoire. Mais venons penser les locaux ba congolais belé bazo analyser sur ça. Tolingana tout ça lisana. Avec ya tangi fali poupa, tangi ba warrior, tangi la pulga erecho atanabe, tangi Ferrigo laté, na ba fanatique na. Mais kasi ils ont un concert à Grand Paris. Attends di Péritier, attends un peu Ferrigo là, attends un peu Faliti. Ok, les Nulle part l'esprit ne manifeste mieux sa puissance.
L'olenge ka to epsa ki bino bino mo bolandi Bogis Mompema to analysant. Est-ce que le Bogis Mompema lobi a kosi ya solo ezana ba chanter na mboka na biso ba yimbi baza. Ba yimbi baza bayembi ya demi topi baza bayembi ya orgam bazali l'olenge ya mais bango ba ko ba mingi ko expliquer biso. Ce que ba so to tia oyo. Plutôt l'ingra mingi ba to ba sepesa na litoyi. Bandeko, on peut beau parler, crier. Toko ça va polémique, toko ko finga lo ndenge to ningi. Mais soki l'artiste na biso congolais, bazoye ba nino bango basimi basalati. Bazoko mesiko ne bango balingité. Ba public na bango balingité, ça passe. Et ça passe. Rojenga doit bêtise cette lobby France, bazoya, BCBG zoya. Boyoka. Niveau zebu ke kubina mana poto. Mame, laisse tomber, hein. On a peine tout ça n'a pas parti. On a senti mes athées. Tout ça conscient. Que générique au zebu ka niveau et bêta, niveau et binisa, pe binisa. Et ça, on dit quoi, hein? On dit vimba, on dit nin. De toute façon, tout qui est là, tu as bon tu es plutôt ça na wingi, hein. Niveau ya zebu ke beta laisse tomber be ba te bo poto boke ba okeni loni ka zebu ko kai bima mo kalanga ka yango na ba nostalgie ba nzembo pa shika imba ka yango ba ke beta na poto yango pe biso nso ba milima ba mso tozozela en tout cas to ekomako noki nanu to mona ba concert yango to mona ne ba yembaka to mona ndenge pe batu mato esepelaka lolenge o bino mo botono bino tsheli bino ebisa nango ebisa ngeke ebeteli oyo guitare ali makaba beti wana nango sepelaka yekuta muto kwa na linga yekuta za muto mo lokwa ke akokota na salbo abandi ko beta guitare ba mission to faire non. L'esprit ne manifeste puissance. Des amis, la pour festival, au festival de la guitare, nous te bandons beta guitare, vous bina kaka. Mais au lieu de musique, sentiment on a musique. Au lieu de musique, ça va chanter. Il y a des salariés motivés à chanter. Guitare beta. Au qui que oui, ah mon ça mon sala. Oui, ah mon beta, mon travail. Penani mo beti. Peko beta et que c'est yo akamu to beta te bon yo kana binu mugo e bete lio bon ndenge nini muta boye beti momba akumisa a œuvre na été ndenge nini te na ke na ngelo bana mota Virginie manga loba que je salue à lobby mais ce qui a combiné moi si moko na libota ba faire ko la sema be niti ngapi so na bakisem na ngata mo ba bouger tubula na ko matande ko ba Lisette Kawi na ko matande ko ba ya ba iko ka de kawisme ya niki bula mbala zandi so ko matande ko de célèbre force one ne lo bela ka bless bula neti ko extrait ngana tia so ki na cheka mutena nga cham bino ko ba patri bona bayira bino butela kama ba makam ngabutsika pe ngai kasi biko na zanga we ngaba mbuza na chaka ta bless bula ndamuko. Nous avons un basoi, na sepisa bino ta guitare ou makaba wabeta kitoko go. Tout le bela ta papa chéri ngam ko na zana pe mutu ya wenga baluba. So na zama moko, ndako na ta moko ya libota ya ba mabeya. Na yo bela ngata vina ngai makaba kaele. Prince l'internet di yo lekibamu. Ba guitare modelo na no beta mususu. Le quoi zana to pesa bango makam to boucler ba fleur to se ba beta ka to yoka jusqu'à là makaba na ko bazana kamba deux albums sur le marché asaka sauf que bandi moins belé trois albums mango zo ça to le ça to ba tonu mes deux autres si je me trompe pas azana Pilofas azana lo amu sur izarane souvent on pose tout le temps dans la Pilofas ça le bon man
dominer, si je ne me trompe pas. Banze Moutoro Baneti, Azana Fissol, habite la Moulolo, qui n'est bougé, habite sur Princesse Patti, ou habite sur la Calais, serait total Djenga. T'as Banze Kito, Oka et pour me voir, voyez papa chéri. Nous avons dit que quoi nous sommes habités la biso. Na ange doit habiter la biso. Les anges doivent habiter tout natina. Na Douglas Silombe. Tout natina oyo. Nous avons qui toko. Bandim biso. Eh tout ça. On a dans la classe. On va première. Donc passer deuxième série. Tout natina Jacques Tinja. Donc comment on a créé des plaisirs. Est-ce que le bac des plaisirs à Yesus? Est-ce que les lots. Nous avons maintenant on doit faire nous commencer nous avons. Pourquoi texte comme les insultes? Tout natina Jacques Tinja. Eba bolingo bazwa kaka dotende ba meritaka compagnon alobi akolinga yotili wana ye kanisa mokiliza lokola ya lobi akopelisa bouger ko nzim kitoko banzim biso etuza ona dans la classe ba première to passer deuxième série tout neti na Jacques Tinja to komona ka des plaisirs est-ce que le ba ka des plaisirs za Yesus est-ce que lelo nzim mwana ngo to fa ba ko commencer nzim pourquoi texte comme les insultes. Tu n'as pas déjà quitté. Eba bolingo bazwa kaka dotende ba meritaka compagnon alobi akolinga yotili wana ye kanisa mokiliza lokola ya lobi akopelisa bouger ko sila te akoboya nebisa bino des fois te pe ayemba oye moko abeta sente moko abeta solo ye moko abeta basi ye moko na nzimona. So to lobeli yete so neti ngana lobeli yete nani suba lobela ye po bato koma participer na balo boti ngana lobela ta ba wengela misatu kasi na nzimi nanga na nzimi mena kendaka classe tenga beti pona bana lobela kaka muto moko songolo pakala yo moni na kota ka lobeli ferigola lobeli fali pupa poto ida fali pupa kuna neti kaka baye o ba somba ka babi po bateka basomi on déjà nyonso. Il y a un moment où tu vas soldat te bozo ba mabe ba sombi nyonso posko na côté to se na ka ba to ba somi ngo baza la pena ba to somi ndinga malamu ezela te ba somi ba saboter concert wana ndimbi wande mabe donc petit mwamba asa pona ba musicien tout. Mais on a moni que batu bile bazolo bila yete bachaka ekate ye wana beti momba ovandela puis nga redi ya misi na sala ni na batakla awe na sala mo ba la kineti place à répéter na zo ba image na tia na mona ka mi sa to minete po ma ngana ba kolo wana ba sepesa nga litoyi nga bongo ba sepesa nga makasi merci maman de minute na mona suki na ngana. Mais Hervé aussi ta peine. Ni a telanga les sous guitare ou aller makaboyo. Ba yo kay bande. Wala zaka répétition hein. Dino masam pour ta filmer répétition na showbiz. Répétition s'il vous plaît. Mais boyo ka niveau ya répétition ya mutu. Dingo sala mo. Concert ou até CD ou T. Répétition s'il vous plaît. Répétition. Bonga mutu bono na ko bois ki de ba fleur te pourquoi? Na koloba pona yete pona nini utasepesa nga banze buloko la nzembo nga très éducatif hein nzembo papa chéra imba ou nzembo nini conseil pacho okenda longue osalisa famille na yo bakuno sozo ya famille okotinda na king service bana Londres, bana Suisse boyoka. To kona conseil pacho. To pepa kiyo na aero na sayo mitema yo ke to tuni zambe po amoni bapasi na biso baboti bayo pacho kobosana te mikumba baleki balandi yo na sima biso baboti bayo tozali kokende lobi tokoa yokotikala na bano yo zala responsable to banzima kitoko boy pona nini te pona nini sepela na yete pona nini te na lobila yi pona nini te
Tous à gentil pour. Merci. Tout ce qui est le maman, quand la maman de Bengali, je vous dis, ciao, tu as un des mamans sous, dernier tous à la carte à Kuluba. Mais na kolobi la kamisi nyonso o asele kama kitoko o ya sepeli singa na kolobi la na mai. Merci. Monatie botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu